comme il y a banda au moins mutu, tango a longoli, et elle a enlevé toute une couche. Il y a pellicule, moi j'appelais ça pellicule. Il y a poso, namutu et ma tête saignée. Après quelques heures, une connaissance a yaki a eu au talabiso. Tango a tali a lobi. Ah, naebi maman moko na matonge a sali sarampese. Moi j'étais la 7e et tout le monde passait par le même chemin. Nabiso banabasi, tubanda kende koboko maipa nae. Bien aimé, nazoi Congo bololo, na meli, na tongoli, na tina baignoire, na koti na fandi pendant 1 heure au moins. Lobi na ngo na lali, na butu na lali. Maladie ya mpese, oyo ezalaka na ndako na bino. Nini ezalaka na ndako na bino bien aimé? Phénomène nini elekaka na ndako na bino? Pe kombo nini bapesa yo? Kombo nini babengaka yo zo yango kombo ya blague? Mais kombo ne koza na impact na vie na yo? Na makolo na zaki na mpese babengaka bango babanda obenga ngo ezaki pese ya nzoku. Et n'a commencé pas tante na cette tante là son mari était chef coutumier et balaxinga village moko c'était vraiment loin et loin. Je disais Seigneur, mayata ya pamba muto mokili a salité que cet homme me guérisse parce que les médicaments si tu viens chez moi il y en a plein que je n'utilise même pas. J'ai l'ordonnance de chaque mois à les renouveler. Mama lobi abandi kokende epa ya banganga kosalisa nzoto ezosimba te akeye pa ba chinois ezosimba te ba chinois kuti balobi ke azana sida ba chinois balobi azana sida koma na ngonga moko ba chinois ba yake belé na kisasa ba binoso ke pa ba chinois ba guérir yo bien aimé na kendeke pa ba chinois. Et mes cheveux étaient sur le bendika boye longwe. Ba chinois ba binanga batali ba consultenga. Médecin lo binanga non, ndemo zabo zana sida. Bien aimé. Et loko moko ezalaki peut-être a peine zoloba yo zana situation wana. Otamboli ba spécialiste bien aimé et loko moko zo simbate. Mais zana mutu moko ya za final kombo na Yesu. Afrique est rappelé que maman moko ye awa ya za danger maman na yeso ikaka asimbi yo isili okobika na mpese na yo mama longwe poto afuti tiki azongi na Afrique mais spécialiste wana koka kité. Du nouveau à un an à Kinshasa, le cristal de la foire. Le Cristal de la Foire est une salle de fête de haut standing avec des chambres et des salles de bain avec jacuzzi pour le repos des mariés. Très belle salle avec des grands espaces que ce soit à l'intérieur ou à l'extérieur. L'endroit est idéal pour la pleine réussite de vos cérémonies de mariage, conférences, concerts et autres. Découvrez notre restaurant dans la grande période et un jardin à l'espace vert pour vos mariages civils, anniversaires, barbecues, soirées privées et autres. Nous organisons des services comme le protocole, la décoration, le service traiteur, des conseils et stratégies pour la réussite de vos événements. Le Cristal de la Foire est situé dans l'enceinte de la Foire internationale de Kinshasa-Fikin, dans la commune de Limete, entrée première pont en face du petit batteur de Tam Tam. Pour plus d'informations, écrivez-nous sur notre mail ou sur nos réseaux sociaux. Le Cristal de la Foire, le charme et la beauté de l'endroit vous décorent. Lelo na Kinshasa, eza lisusu pas cité ya kolonga la statue ya locateur. Peko koma kololo pango. Occasion à ne pas rater. Bas terrain à vendre, ya ba dimension. Lokola 20 sur 20, 20 sur 17, 20 sur 15. Na quartier Pibois, commune et télé. À un prix hors concurrence. Inutile ya kokende musika. Rejoignez-nous na nouvelle cité exaucée patience. Préférence juste na entrée Singaya Inga na Bibwa à 20 minutes ya grande route na Simaya concession Niembo Chabani. Ba abonné nyonso chez Biso télévision o ezali cadeau pour na bino ta côté na ba bureau ya quartier na se renseigner en tout cas
mabele yango yo cadastre mamunyoso normal na prix moko abordable. Donc wela déjà benganga na lombango po oza pesika na yo mino bomoni ke ngamo na tamboli mai ezali peso lingo esika ya mai ezali esika ma ya plat ezali olingo mona ngomba donc tout ezali awa donc bobenga biso na lombango shiki mukadi yeyo na mabele na kiti ya musika te bibwa donc entrée à station bibwa koti 10 minutes et belé au commune Sikawana. Car ces bibois, ils ont déjà habité depuis Kala. Courant na Maï et Kota déjà Kala. Profitez na occasion Oyo pour Okoma propriétaire Yalopango. Pour tout contact, bengabiso na numéro Oyo. Plus 243 82 01 22 226. Oza Congolais olingaka bana. Orphelinat Vida ezobenga yo tosunga bana balia balala bien bamela bien nzambe akopambola yo akozongisela yo ebele mpona nini oye kosoutenir baorphelin. Orphelinat Vida eza bongo structure oyo eza kokamba bana bitike ndenge bana biso bavivaka na ndako ndenge mpe bana ya Vida il faut bavivre parce que jusque là batomaka basila te $1 na biso en tout cas ekoliesa bana bitike. Lokola nzambe asenga biso ke tobokola bana oyo lolenge tobokola ya biso ya ndako naza koliki ete bana biso ya ndako bazolia bazosepela me baorphelin oyo nzambe apesa biso elanga oyo nzambe apia biso baza na souffrance. Bien-aimés dans le Seigneur, une fois de plus, merci, que Dieu vous bénisse. Pour un témoignage, c'est vraiment un grand témoignage et qu'on édifié Nzambe mingi. Dans l'enfance, quand j'avais, parce que dans l'enfance, parce que j'ai loko et banda qui l'enfance, et c'est grâce à l'enseignement au Tozolanda. Quand on a l'âge de 12 ans, on a pas parents et ba membre famille ba banda obenganga maman pesi et nazaki so ba benginga ngo na banda otomboka et pa ya ba bande kwa famille bana oto banda osakana ba bazali soto sakani kabwe po ba tumbolanga ba yebike na otomboka ba benginga maman pesi so ba benginga na banda otomboka na landi bango tozaki na grande sœur na biso toza na grande sœur na biso aliboso mobile na ya zaki na ba moyen et biso nyonso parce que toza une famille composée de 8 enfants. Moi, j'étais la 7e. Et tout le monde passait par le même chemin. Nabisoba Nabasi, Tubandaro Kende, Koboko Maipanae. Moi, j'étais la dernière de passer par là. Et Koko Mangana, Komagi Nanda Kunae, Bananae Nakutaki, Bamsuba Banda, Babela Kim PCP, Musuba Banda, Bela MPC. Et ça là, que Bango, Basaliseki Bango, là, moi, là, Wana Nazu Yangote. Nakutayi bango nango basalisaki bango c'était parti et ça là que moi j'étais na toutes les vacances bango banda oya poto na vacances moi je restais pour regarder la maison et d'autres enfants et tozaki na chimpanzé moko to banda obokola un moment donné to lamuka na tongo moko boye tout le monde on a remarqué chimpanzé ba poali bandiokoya et misuni koma olongwa mais il était encore vivant et on a fait avec lui une semaine ou 2 semaines à Ekokufa. Et après quelques jours, j'avais défrisé mes cheveux. Et 2 jours après, comme les cheveux étaient défrisés, Nazaki peine pour peigner les cheveux, Namoni ba poso, ba pellicule. Pour moi, c'était des pellicules. Et Nazaki na grande sœur Onga Nalanda, abanda ofanda na les gens de qui abanda ofanda na banda. Na longwa kimbinza na ke bandal kota lae. Na ibisenga bino longola ngana ba pellicule ebiminga na uta défriser suki. Il y a de cela 2 jours mais na moni ongezo longa mingi. Tant nazo longola nazo mona makila ezobima na se. Et grande sœur tango atalaki comme il y a banda mona mutu tango longoli et elle a enlevé toute une couche. Il y a pellicule, moi j'appelais ça pellicule. Il y a poso na mutu et ma tête saignée. Et alobinanga no oeza mpesi oeza pellicule te alobinanga oeza ba maladie anda kuna bino bobelaka et comme na yo après quelques heures une connaissance ayaki ayi otala biso tango atali alobi na yebi maman moko na matonge asalisaka mpesi. C'est là qu'avaient commencé les histoires pour aller voir les marabouts et tout le monde.
nakoma ikokota motsora e amemingai tango ya meminga na ndako wana toke c'était avec ma mère notre mère tokendaki pa ya mwasi wana pour la première fois alobinanga non eza mpesi alobinanga bon na opeso bakisi c'était alobinanga eza Congo bololo atia yango na bidon moko ya 5 litres apesinga alobi kende mila sukola tongola abi lobi oya na pokwa bien aimé nazoi Congo bololo na meli na tongoli na tina baignoire na koti na fandi pendant 1 heure au moins lobi nango na butu na lali na lataki survêtement c'était en coton na lamuki na tongo survêtement et koka il soukolonga te parce que j'avais des plaies partout et pour na elongwa j'étais obligé batondisi mai na baignoire na koti na fandi et politi elembi après na longoli yango et j'étais na makolo c'était à part les mains et c'était juste le visage nazalaki na ngote na ba main nanga na bimaki na makolo nazalaki na mpesi babengaka bango babanda obenga ngo ezaki pese ya nzoku na mutu nazalaki nango forme mosusu awa na corps nyonso ezalaki forme mosusu na lamukaki na tongo na longoli bilamba. Je me suis dit Seigneur ekomaki lelo tokotao lobi tokotao lobi kuna tokebwe ya kotongola ya komela. Eh bien aimé, tout le monde me connaissait. Mutakala yoka isote baloba mama moko azakuna zo salisa mpese. Et ya okoma na ngonga moko bashinois bayaki ebele na Kisasa. Babinoso okepa bashinois ba oguerir yo. Bien aimé. Nakendeke pa bashinois. Et mes cheveux étaient sur le bendika boye longwe. Bashinois babinanga batalinga batali ba consultenga. Si médecin lobinanga non, ndemo zabo na sida. Bien aimé. Na longwa Kinshasa. Na kendaki na à cause seulement de cette maladie là. Donc même dans aussi la tête na Kinshasa, j'étais obligé babinanga na Brazzaville kuna batamakasi bazala. Et na komaki pas tante na cette tante là son mari était chef coutumier. Et Balaxinga village moko c'était vraiment loin et loin. Babinanga no village wana pona okenda okuna ezaneti ba pygmée. Baza entre frontières Brazzaville, Gabon, donc c'est trop loin, il faut y aller. Kuna, c'est juste ce kaka, ma petite kaba pesio, dans le Seigneur. Et pendant cette maladie, Natika n'a jamais collé ta manche courte. Et ba jupe nanga c'était toujours longue. Pas ne oui, faut la toujours nasser. C'est là que j'avais reçu le Seigneur comme Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Amen. Maladie nango ezalaki kaka mutu soka yambi Jésus-Christ sika l'air moko azananu pourtant toyaka na Yesu toyebika quand on vient c'est quand vous venez c'est d'un seul coup Jésus guérit. Bien aimé na umeli na maladie et j'étais na comment ikobela même toute maladie que moi j'ai eu dans ma vie ça n'a jamais eu d'origine et on l'a jamais dit que cette maladie c'est la malaria. C'était des maladies imaginaires, mais moi-même j'avais mal. Amen. Même les médecins, quand je leur dis, ils me disent non, arrête un peu. Comme na Kinshasa, tozaki na médecin en famille, et médecin na zaki so na kombo alobi non, kembo ça n'a pas empêché na bino wana. Tellement que ça persistait, j'ai même payé les billets pour retourner à Kin. Na kende su babina na maman moko ayawa na komi. Abina non. Na moni maladie na. Mais maladie na il faut opesa mbongo. Bien aimé, le diable est trop malin. Amen. Mais il y a quelqu'un qui est au-dessus de tout. Na komi maman na lobi na non maladie na yo. Ah, maman, maladie na yo. Ndenge sapo na ebi mafuta moko pakola. Et mafuta wana pona ozango. Il faut euta na mec. Abina nga faut pesa mbongo na za batukuna na otinda na bina sœur na nga na bi. Maman ngo bolobaki ayebi ye bo na ye akomo bananga biloko yuta meki. J'ai dit non. Bien aimé. Na yako zonga. On a cela qui na zonga imasi mamuke pour juste montrer comment le diable joue avec les enfants de Dieu. Le diable comment il joue quand on dit non. Oui, je vais dans le Seigneur, mais quelque part tu as un pied dedans, un pied dehors.
Dieu a fait des choses. Je vais vous dire ce que j'ai vécu ici à la source de vie. C'est vraiment la source de vie. Yes. Quand on dit la source de vie, il y a vraiment de l'eau qui est pure. Amen. Et venez boire cette eau-là. Yes. Et quand vous venez, faut pas murmurer. Quelle que soit votre maladie, quelle que soit la durée, frères et sœurs, c'est depuis le mois d'avril que j'avais mis mes pieds ici. Il y a ma soeur qui m'a dit, viens et vois, et tu vas voir le miracle qui va se passer dans ta vie. Elle me dit, Jeannette, tu as beaucoup souffert, viens et vois. Je dis, je vais venir, parce que je reste en province 2 heures d'ici. J'ai dit, je vais venir. Au lieu d'amener les enfants ailleurs, aller en vacances, les vacances d'avril, j'ai dit, je vais venir et je vais voir ce Dieu-là. Je savais qu'il existait un Dieu. Mais j'ai cherché la source. C'était où aller boire cette eau-là? L'eau qui jaillissait. Oh, quand je suis venu ici, bien aimé, quand je suis retourné, j'ai commencé à porter des manches courtes. Bien aimé, il est vivant. Dieu a dit, venez à moi vous tous qui êtes fatigués. Venez, je vais vous décharger. Moi, il m'a déchargé. 20 ans, je ne portais que des manches longues. Et mes cheveux, oh bien-aimé, aujourd'hui, j'ai des manches courtes. Il est vivant, ce Dieu-là. Venez, quelle que soit votre maladie. La durée, moi, c'était 20 ans. Parce que le PC là que l'ennemi avait mis, c'est depuis, et quand vous confiez vos enfants, et bien aimé, attention avec les enfants. Et attention avec les noms qu'on donne aux enfants. Ces noms-là, c'est un sobriquet. Parce que moi, c'était un sobriquet. J'étais encore enfant. Mais quand j'ai grandi, ces sobriquets-là commençaient à manifester dans ma vie. Pendant 20 ans. Pendant 20 ans. Et il n'y avait personne. Les médecins me connaissaient. Même ici, tous les noms on m'a donné. L'eczéma, sporiasis et tout. Et les médicaments, j'en avais assez. Les culottes, je les portais à la maison. Pour sortir dehors, je ne mettais que des pantalons, manches longues, que ce soit la chaleur, l'été. Mais ce Dieu-là avait dit, aujourd'hui, je vais essuyer tes larmes. Aujourd'hui, c'était aujourd'hui comme le pasteur dit, chaque chose a la date d'expiration. Moi, c'était ma date d'expiration. Oh bien-aimé, il est bon ce Dieu-là. Il est merveilleux. Il est au-dessus de tout nom. Oh Dieu, ces noms-là, c'est Jésus-là qu'on appelle Jéhovah Rapha. Venez, quel que soit votre problème. Moi, je le vis. Je suis le témoin fidèle. Oh bien-aimé, c'est que les gens disent, témoin de Jéhovah. Moi, je suis témoin de Jéhovah. Je suis le vrai témoin de Jéhovah. Pendant 20 ans, et mes accouchements, on me dit ça, c'est l'œuvre d'un PC. Je disais non. Mes enfants, c'est les enfants là. J'ai prié Dieu. J'ai dit, Seigneur, jusqu'à quand? Jusqu'à quand l'ennemi se lèvera? Oh Seigneur, oh bien-aimé, la joie que depuis ces jours-là, moi on devait partir ces vacances-là en Espagne, le billet a été déjà acheté. J'ai dit non. Il y a mon mari qui dit, mais amène les enfants. J'ai dit non. Je vais aller glorifier ce Dieu-là. Je vais aller glorifier ce Dieu-là. Pendant 20 ans, j'ai souffert. L'été, l'hiver. J'étais toujours manche longue. Mais ce Dieu-là, les jours où il avait dit, c'est fini. Même quand je suis venu, quand j'étais venu ici, j'avais des gales partout là. Dès que j'enlevais comme ça, il y a le sang. C'était l'œuvre du diable. Et j'étais condamné. C'est ici que j'avais trouvé ma délivrance. Parce qu'il était Dieu. Il est Jéhovah Rapha, c'est lui qui guérit. Et quand il dit un mot, oh bien-aimé, il est merveilleux. La joie que moi j'ai, je ne sais pas si on vous donne ça. Vous allez dire, oh non, cette femme, elle est bénite. Bien-aimé. J'avais des enfants. J'avais les mariages. Mais la source
était avec moi. Cette malédiction-là, j'étais avec eux. J'avais toutes les maladies. C'était l'œuvre du diable. Et quand j'étais venu, j'ai suivi les enseignements. Je me suis souvenu. Quand j'étais encore enfant, on m'appelait par ces noms-là. Et ces noms-là, moi dans ma tête, c'était parti. Et quand j'ai suivi les enseignements, je me suis rappelé quand j'étais enfant, on m'appelait maman PC. Dit, bien-aimé, les enseignements, c'est très important. À la maison, vous pouvez prier. Venez à la source. Venez à la source, là où il y a la vie. Venez à la source, là où le Seigneur va vous révéler des choses cachées. Parce que moi, je ne savais pas à l'enfance. Quand j'étais enfant, on m'appelait maman PC. Oui, je savais, mais je l'avais oublié. Mais quand je suis venu, quand les pasteurs enseignaient, bien-aimé, ça m'a ramené à la source. Et on nous dit, retournez à la source pour savoir qu'est-ce qui se passe. Bien-aimé, je suis venu glorifier le Seigneur. Quelle que soit votre maladie, quelle que soit la durée de votre maladie, je ne sais pas qu'est-ce que vous avez. Je ne sais pas qu'est-ce qui vous fait souffrir. Crois au Seigneur. Attachez-vous au Seigneur bien-aimé. Ce Dieu-là, il est vivant. Ce Dieu-là, il est incomparable. Il est le seul et l'unique vrai Dieu. Oh, c'est lui qu'on appelle Jéhovah Rapha. C'est lui qui m'a guéri. Oh, venez, bien-aimé. Il est vivant. Je suis là. Je sais qu'il fera encore des miracles. Parce que là, déjà, la source, c'est parti. Donc, je suis dans la maison d'Éternel et je suis dans la joie. Que Dieu vous bénisse. Et Père Céleste, je ne sais pas la joie que j'ai. Je ne sais pas quoi vous dire. Quand je vais retourner là où je suis, quand je vais rentrer au pays, et les gens vont voir que ce Dieu-là, il est vivant. C'est Dieu-là de la source de vie. Oh bien-aimé, je ne sais pas quoi vous dire. Venez. Venez dans la source. Venez boire l'eau qui est pure. Et vous allez voir des miracles. Que personne vous dise, ah, les médecins m'avaient dit, j'étais condamné bien-aimé. Là aujourd'hui, que la gloire soit rendue à Dieu. Je viens lui faire. Je ne sais pas qu'est-ce que je peux lui donner. Parce que j'avais payé des billets. Mais je sais, il est là. Oh, Père Céleste, je n'ai même pas besoin de lâcher le micro. Si vous savez la joie que moi j'ai, 20 ans, et quand j'entrais dans la douche, je me lavais, je disais, Seigneur, Mayata ya pamba muto mokili ya salité, que cet homme me guérisse. Parce que les médicaments, si tu viens chez moi, il y en a plein que je n'utilise même pas. J'ai l'ordonnance de chaque mois à les renouveler. Mais là, il est vivant. Le Dieu des pasteurs Miko, il est vivant ce Dieu-là. 20 ans, venez à la source de vie. Le véritable, il est ici. Venez. Venez. Allez crier. Parce que moi, j'avais crié là où je suis. J'ai dit, j'étais parti. Quand je suis revenu, une autre personne. C'est depuis que je suis là, c'est le premier été que j'ai mis les manches courtes. Bien aimé, ça c'est pas la joie ça. Est-ce que c'est Dieu là? Je peux pas acclamer, je peux pas lui dire, oh Jéhovah, qui est comme toi Seigneur? Seigneur, quand tu commences l'œuvre, tu la rends toujours parfaite. Elle t'a témoigné, Seigneur, pour ce que tu as fait dans sa vie. Je sais que ce témoignage édifiera beaucoup de gens.
Après 20 ans de condamnation, Seigneur, tu l'as libéré. Puisque tu étais venu libérer les captifs. Seigneur, je sais que ça, c'est juste une étape. Mais l'œuvre que tu as commencée dans sa vie, laisse que tu puisses la rendre parfaite. Cher Saint-Esprit de Dieu, elle est entre tes mains. Achève ce travail. Merci, Père, nous te glorifions. Nous te rendons grâce, Père, pour cela. Accomplis tout, Seigneur. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Acclamons le Seigneur très très fort. Alléluia. Alléluia. Bonjour mes bien-aimés dans le Seigneur. Kanisi touti bongo kolanda témoignage oyo mama aza kotalisa biso pasi na ye pendant 20 ans de souffrance, 20 ans ya galère. Kolanda témoignage eza malamu mingi puisque Christ alobaki vous serez mes témoins. Ba témoignage édifiaka biso bien-aimé, mais tant témoignage ezoleka esengeli oyeba kozwa leçon. Nayebi te leçon nini oyo zwi na makambo oyo outi bongo kolanda bien-aimé. Maman na biso atalisi biso ndenge anyokwamaki pendant 20 ans na maladie ya mpese. Maladie ya mpese oyo azwaki na balabala te, ma azwaki yango na ndaku na bango. Po toyokaka maladie ya mpese babwakelaka bato. Me ye azwaki yango na ndaku na bango. Maman a expliqué biso ke tango azalaki mwana muke, bazalaki kobenga ye maman mpese. Elle était encore gamine, mais bazo benga ye maman mpese. Ya monaki onka ezalaki nango ba blague, maman mpese, maman mpese, maman mpese. Pe alobi tango bazalaki kobenga ye bongo ya azalaki kolanda bandeko na ye kobundisa bango, poni mbobenga maman mpese azalaki koboya kombo wana, mais ayebaki impact ya kombo wana te na vie na ye. Pe l'air wana azalaki na ye na maladie wana te. Mais bien aimé, eleki bamvula aye komona chimpanzé bazalaki na ye, makaku to gorille o bazalaki na ye na ndaku na bango. Gorille abeli maladie ya mpese. Gorille abeli maladie ya mpese, bien aimé. Misuni ya gorille ebandi kokwea, bapoil ya gorille ebandi kokwea. Pe a observé quelque temps après, ye pe abeli maladie moko oyo akanisaki ezalaki ba pellicule, akende pa ya ndeko na mwasi alobi te eza maladie ya ndaku na bino. Maladie ya mpese oyo ezalaka na ndaku na bino. Nini ezalaka na ndaku na bino bien aimé? Phénomène nini elekaka na ndaku na bino? Pe kombo nini bapesa yo? Kombo nini babengaka oyo zo yango kombo ya blague? Mais kombo ne koza na impact na vie na yo. Mama lobi abandi kokende epa ya banganga kosalisa nzoto ezosimba te. Akeye pa ba chinois ezosimba te, ba chinois kuti balobi ke aza na sida. Ba chinois balobi aza na sida. Akeye pa ba pygmée. Akati siti Brazzaville, akeiti Gabon, akeiti pa ba pygmée. Bien aimé ba pygmée bakokite. Na yeb sarabino ce qui est chair est chair et ce qui est esprit est esprit. Voilà toza na Jean 3:6. O eza enzoto, o eza molimo. De maladie ya maman o eza maladie moko ya molimo. Il y avait des choses qui se passaient dans leur famille, dans leur maison. Maman yeti poto. Koko ma poti akomi poto, ba médecin ba bundani oyebi awa na Paris, ba spécialiste bazali. Maman tamboli ba spécialiste en spécialiste et loko moko ezalaki. Peut-être awa pe na zoloba. Yo za na situation wana. O tamboli ba spécialiste bien aimé et loko moko zo simbate. Mais za na mutu moko ya za final kombo na Yesu. Maman ye awa ba spécialiste ba kokite. Ti Afrique est rappelé que maman moko ye awa ye aza danger. Maman na Yesu yikaka asimbi yo esili yo kobika na mpese na yo. Maman longwe poto afuti tike azongi na Afrique. Azongi na Afrique. Mais spécialiste wana koka kite. Et comme yo to somba mafute uta mek to sala bo maman lobi te. Aye ko zonga li sous poto. Zo comprendre muta ut na malade na Afrique. Aye poto et pas ba spécialiste ba kokite. A futi tike azongi na Afrique. Afrique ba kokite. Aye ko futa sous tike azongi poto. Bien aimé na poto wana. Maman tamboli d'église en église pendant 20 ans.
nakanisi bolandi esengo ya mama oyo pendant 20 ans bien aimé. Nini asalaki te, pasteur nini ya munene ya kombo oyo ye amonaki te, église nini oyo ya sango ya komaki te. Mama asali nyonso bien aimé, mais solution ezalaki te. Bible bi petite sœur na ye azalaki kosamba na église la source de vie et pas ya pasteur Miko Bachika. Petite sœur na lobi te ya yaka nanu na église na biso, yaka nanu na église na biso. Lokola mwana oyo abikisaka général Naman alobi soki roi mokonzi akokende na mboka na biso kuna mosali na nzambe azali. Mama pe akutani leki na lobi yaya onyokwami yaka nanu na église na biso, yaka nanu mona pasteur na biso, kombo na ye pasteur Miko Bachika. Mama azalaki kovanda na province alobi bo naza koya epai na yo vacances oyo, naza koya vacances oyo ngai na banda na nga tokoya kovanda kuna po tokutana na mosali na nzambe. Mama yaki akutanaki na mosali na nzambe pasteur Miko Bachika. Mama alandi nanu baenseignement, alandi alobi oh makambo nazoyokawa nanu nayoka yango te, nanu nayoka yango te. Mama zui ba révélation ezongisi eti na mwana na ye, ba révélation ezongisi eti tango azalaki mwana muke ndenge bazalaki kobenga ye mama mpesa lobi maladi oyo donc nsoka nde tango bazobenga ngai elaki déjà maladi ezalaki kokota kati na ngai. Mama alikaki délivrance bien aimé, révélation ememie na délivrance pe maladi ya ndako na bango esila. Bomoni esengo ya mama bien aimé, bomoni ba image ezotambola. Mama ningi ko lâcher micro te, mama vandi na micro alingi ko lâcher esengo eleki bien aimé pendant 20 ans. Naebisi nzamba nunaka te, nzamba za nzamba kala te. Nzamba za ndenge moko lelo lobi pe libela na libela. Oyo asalaki tango akala ya bapotre, aza ko continuer pe kosala na basali na ye bien aimé. Tala ndenge mama oyo esengo eleki ye, tala ndenge bien aimé alingi ko lâcher micro te, ye wana simbi enveloppe na ye apesa action de grâce. Pendant 20 ans, alataka manche courte te kaka manche longue pour mpese zwaki ye na nzoto mobimba. Alobi bien azalaki na basorte ya mpese nyonso, pese ya nzoku, pese ya ngando, pese ya soki ya ndenge nini, pese ya ndenge nini, azalaki nango nyonso akomaki spécialiste na mpese. Mais bien aimé kokutana na mosali na nzambe pasteur Miko Bachika, mama oyo ye wana azosepela biki nzamba kangoli ye. Ye wana zongi kolata ba kilote, ye wana zongi kolata ba manche courte, ye wana kangolami. Bien aimé na lobi te kenga na leki ba pasteur nyos. Mais na yebisi yo lokomoko, so ozoluka kisi roke na boulangerie te. So ozoluka kisi roke na maison à pièces de rechange te. So ozoluka kisi roke ndega na pharmacie, keba. Magasin nyos eza pharmacie te. Luka kisi epa yo kisi ezalaka. Voilà, bien-aimé, Tolobaka lokola Paul, que ma prédication ne se limite pas par des vains discours persuasifs, mais par la démonstration de la puissance de Dieu. Yonde koza awana poto zolo banazong Afrique nang de luka délivrance. Mais maman ya longwa ki na problème na en Afrique, aye nango na poto azui solution, ta zongi na Afrique azui solution, ta zongi na poto azui solution awana Paris, na église ya pasteur Miko Bachika. Numéro yango nous avons un problème moko est dépassé oumeli ça trop diré ndenge na yebisaka batu ke chaque chose a une date d'expiration. Maman date d'expiration monana ki bien aimé ezalaki mukolo wana oyo azwaki révélation oyo azwaki délivrance ya nzambe na nzela ya mosali na ye pasteur Miko Bachika. Bien aimé nzamba pambola o numéro ya téléphone denga okozwanga itoko solula. Je pense que Nzambe, oyo asaleli mamo akosalela peyo. Alors vous serez mes témoins. Donc yo pe il faut la témoin na témoin à partir ya maman oyo à vivre. Ah tolandi témoignage ya mama oyo yo pe ya yo témoignage ezali. Nzambe a pambola bino biso tolobaka Jésus-Christ gagne toujours. Tolobaka bravo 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 Jésus-Christ.